Olongolaka ngai, longolaka ngai, sende mekanga minga na lokolo e. Ande ya kolongola ngai sende o. Mandela. Sende, sende. Pesa pa nango koma. Pesa pa nango moko. Olongola ngai eza boye. Olongolaka ngai, longolaka ngai, sende mekanga minga na lokolo e. Embo ale ya kokatula ngai sende o. Sende. Pesa pa. Awa yango oyo. Jean pesa ekolo. Patrick Solo. Sende yo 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 mame. Sende botaki mwa lokolo mwa koluka lisungi ya kotani na balima Nzambe ya bandi koyebisa papa olongolaka nga, longolaka nga, sende mekanga minga na lokolo e. Ale ya kokatula nga sende o, sende, sende ya kodimisa nga sende o, sende, sende bandeko, sende o, sende, sende ya kodimisa nga sende o, sende, sende, sende yo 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 mame. Sende botaki mwa lokolo mwa koluka lisungi ya kotani na koyima Nzambe ya bandi koyebisa papa olongolaka nga, longolaka nga, sende mekanga minga na lokolo ale ya kobimisa nga sende o, sende, sende ya kokatula nga sende o, sende, sende bandeko awa te, awa te, bana Londres awa te. Mama Charlotte Maboko Pigeon. Yoka bebe. Bebe wami. Cadence, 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 cadence. Cadence, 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 cadence. Cadence, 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 cadence. Position, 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 position. Yoka musique. Eh, cadence, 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 cadence. Position, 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 position. Position, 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 position. Eh, tokangi na gauche. Gauche. Tosukisi na droite. Droite. Ouais, merci, merci. Ibrahim ya Nzambe, Mama Charlotte Pigeon, tozolela bana bazosala toujours mosala elongo na mokonzi na biso azomemela biso selon règlement ya boulot ya Nzambe. Bana Londres, Tony Twingi, bino tout nalingaka bino mingi. Donc voilà quoi, bino mo bomoni travail yango, toujours tozopesa temps na biso na boulot, tozobanda 8 heures ti 20 heures, donc eza blague te quoi. Elongo na chief na biso, chef d'orchestre mpe na ngai, hein, de patra signora de patra niveau azomemela makambo. Tony Twingi, bokosepela nasi bozomona la voix des anges, Berve Chance, parolier, azopesa banzembo ya bien kilelo, hein? Kilelo et puis banzembo tout c'est bon. Ibrahim ya Nzambe yayo yango oyo, bobo japonais yeyo, porte parole du chef, abeta bango na combat cash, bakoka te. Et puis badanse eza awa, nkunga so ezali, donc rien à dire quoi. Mama Charlotte Pigeon, tokoya kaka, tokomonana, voilà. Donc merci, ciao bala Londres, Tony Twingi. Bonjour, bonsoir mingi napesi na bana Londres tout oyo balingaka biso. On est là ensemble, tozobose kaka po un jour boyoka makambo oyo asi makambo ya mambo aje te. Napesi basalutation na ngai na président na ngai Ibrahim L ya tata Nzambe babiye nde akoki na nyonso. Mama Charlotte Pigeon, nabosani te. Mama atiaka leader très à l'aise po leader asala makambo ya bien. Toza toujours mosi Gelo opresement abengaka Gelo Brisili. Gelo Brisili, parolier. Brisili naobeta bango wana bakunga, le grand parolier ngai yeyo. Ouais, banzembo kilelo. Nzembo ya kilelo. Bokoyoka, bokoyoka kilelo kaka na kilelo kaka. Biso kokilobi eza te po biso tabata lelo. Président Ibrahim yango moto ya kilelo. Bana pesa ntango, toujours toza na mouvement, tobose de 8h à 20h po tana susi eloko yango vraiment. Toke liboso, merci mingi. Tata Nzambe apambola, pambola, apambola, pambola. Ouais, ça c'est anti-flamme, anti-flamme, anti-flamme yeyo, bana Londres, président Ibrahim ya Nzambe, anti-flamme yeyo, ma Charlotte, eh génie, eh génie Kanga, eh Kati Lualua, de Mukoko, de Jean Clair. Balobi ngai oyo anti-flamme yeyo, soki olingi ozwa ngai numéro yango oyo 0 babi plus 243 89 75 57 913, wana numéro ya anti-flamme.